Ndeko nazo saluer bino nioso na tongo ya lelo. Oyebi naye kolendisa bino, naye kopesa bino mwa liteya moke. Mokolo mokolo oyo ozokila te, ça veut dire le jour où tu ne jeûnes pas. Yesu na motema, fufu na libumu. Nazoloba malamu. Mokolo oyo ozokila te, Yesu na motema, tya fufu na libumu. Oyebi, tu es un responsable. Okobima dans la journée, ozwi nouvelle ya mabe. Okozwa cardiaque. Oyebi nkolo atie mayele mingi na fufu. Ndenge ozomona fufu wana eza paracetamol mobimba. Fufu eza meme na ba antibiotique na kati. Okozwa meme nouvelle ya mabe, babengi yo papa papicho batuti ye na mutuka. Momoni ntango oliaki fufu ezo amortir choc wana. Fufu ezali aliment moko malamu. C'est quelque chose de bien. Omoni meme fufu ezali na ba vertu oyo tozobenga eza lokola ba pheno, ba pheno barbiturique. Omoni meme moto ya liboma so bozwi ye bokangi ye ba chaîne bozodundisa ye fufu moke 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 moke. Je vous assure, omoni okomona moto akobika na liboma. Bandeko, Nkolo amona bino na mokolo oyo biso biso tovanda na Afrique du Sud tobengaka yango vendredai. Nkolo amona yo, Nkolo akanisa yo ndeko Viengele esika ozwami, Nkolo akanisa yo ndeko Betu. Nkolo akanisa yo ndeko Patrick, bozolanda ngai na nzela ya bilili oyo na ndeko Thierry. Il faut arrêter la mauvaise habitude le matin ya koliaka ba biloko ya bandeke. Vous êtes des responsables. Comment okolamuka na ntongo yo un parent, papa na bana, oza moboti. Tu manges la nourriture des oiseaux. Ozolia ba, ozoliaka baloso, ba kama, ba tout ça. Mais tu compromets ton devenir. Okozwa nouvelle moko ya mabe, tu pars comme ça. Parce que omoni fufu, le fufu eza lokola bouclier, ezosimba motema. Ndeko, bosakana na fufu te. Bosakana na fufu te. Oyebi ndeko, mbala nsima na kobetela yo lisolo ya fufu ndenge ebikisaki ndeko Crequoir. Ndeko Crequoir alingaka kufa soki fufu te, me tozanga ndeko Crequoir. Bolanda nga na mbala oyo eza koya na ko expliquer bino likambo ya fufu. Merci.